Bandeko balingami na Nkolo Yesu, totombeli bino boyei malamu na emission na bino oyo elobeli sango ya baangelu misato. Yambo ete tokota na mozindo ya boyekoli na biso ya lelo, nakosepela napesa bino nano motu ya liteya. Liteya na biso tokolobela lelo elobi ete sekele ya bomengo ya solo. Banso tolingi kozala bato na bomengo, bato na esengo, kasi ezali na bomengo mpe bomengo. Me awa tolingi kolobela bomengo ya solo oyo okoki kosepela nango solo mpenza. Ezali ya lolenge nini? Sekele na yango nde tokokende kokondola kati na boyekoli na biso na Biblia. Kasi bopesa nga nzela ete yambo ete tokoba, napesa bino mwa litatoli oyo ekosunga ete tolanda malamu. Litatoli ezali ya ndeko moko na nkombo ya Kanyabukamba. Ndeko ezalaki na ntango moko na mboka na bango ezalaki na mobulu, kowelana ezalaki. Na kati ya kowelana wana, ebele na bato basilaki kokufa. Me ekosalema ete bokonzi ebongwana. Bokonzi ezalaki kokamba yambo elongwe, mosusu ekitani na yango. Na ntango bokonzi ya mibale ebandi kosala, ezalaki na bandeko bazalaki kosala eloko babengi règlement des comptes, bakoya mpo na koboma bandeko mosusu. Yango wana eyaki bango bayokanaki yango ete baya epai ya ndeko Kanyabukamba. Balobani ete esengeli ete na ngonga ya 16 heures tokende epai na ye, tokende kobeta ye masasi, toboma ye. Bazalaki 10, bango moko kaka, mopaya azalaki te. Bayokani, balobi ete na ngonga 16 tokokende koboma ye. Nde basali nini? Bapanzani, balobi ete tokutana na 15 heures po ete toya kokende koboma ndeko. Na ntango wana bakabwani. Nzoka nde kati na bango ezalaki na ndeko moko oyo azalaki moninga ya oyo bakokende koboma. Ndeko wana, ntango babendani, azwi lokasa, akomeli ye, alobi: "Ndeko molingami, sala keba, lelo bakoya kobeta yo masasi na ngonga ya 16 heures. Sala manso obima na ndako yambo ete 16 heures ebeta." Akamati lokasa wana, apesi mwana, alobi: "Oyebi moninga na nga Kanyabukamba?" Mwana alobi: "Nayebi ye." "Kima mbango, koumela na nzela te, koma epai na ye, pesa ye lokasa oyo." Mwana apoti mbango kino epai ya Kanyabukamba. Ekomaki ye, akamati mokanda, apesi ye. Akuti afandi na salon na ye, na divan. Atuni ye: "Mokanda euti wapi?" Alobi: "Papa moto akomeli yo." Lokola ayokaki ete moninga na ye moto akomeli ye, akamati mokanda wana, atie na poche, atangi yango te. Nzoka nde mokanda wana ezalaki na likebisi ya ntina mpo na ye. Atie na poche wana. Tozalaki nano ngonga ya 11 heures. Afandi na divan, mpe liboso na ye ezalaki na horloge oyo ezalaki kotangisa ngonga. Me po ete atangi mokanda te, atia yango na poche, atikali wana azosala misala na ye kino 16 heures ebetaki. Nde ekokaki 16 heures, nini eye kosalema? Ayoki kaka jeep moko etelemi liboso ya lopango na ye. Mbala moko bato bakoti na lopango, bazalaki na manduki, bazalaki 10. Bakoti kati na salon na ye, bakuti ye afandi na divan kaka na position mwana atikelaki ye, mpe babeti ye masasi, akufi. Ekufaki ye, baye kotia maboko kati na mabenga na ye mpo ete bazwa oyo ezalaki na bapoche. Bakei kokwea na lokasa moko, bafongoli yango, basituki: "Ndeko molingami, sala keba, lelo bakoya koboma yo na 16 heures. Sala manso mpo ete yambo ete 16 heures ebeta, omibemela na ndako." Basituki, batalani, balobi: "Me boni, ntango tosalaki likita na biso, tozalaki kaka biso ba-10 ndenge toza boye, moto mosusu azali te. Bongo nani yango ayebaki programme na biso mpe akebisi ye? Me ye mpe aza zoba, amikufisi kaka boye na likebisi na poche." Babimi na bango, bakei, ebembe etikali elali. Ndeko Kanyabukamba akufi na likebisi na poche. Bandeko balingami, boyebi eza na molingami monene koleka oyo alingi nga na yo, oyo alingi bomengo na yo, oyo alingi ete yo ozala na bomoi ya kofuluka. Molingami na yo wana asepeli te kaka ozala moto na esengo na bomoi oyo, me nsima ya mikolo alingi ete ozala na bomoi ya seko. Yango wana tokokende mpe kofungola mokanda oyo ndeko wana atindeli biso. Eza mokanda moko na kalakala, peut-être oza na yango na ndako na yo, kasi otikala nano kotanga yango te. Na mabombami kitoko, mokanda wana ezali bobele Biblia, liloba na Nzambe. Tata Nzambe asili kotindela biso mokanda na ye. Ezali na basekele ebele, bakama, toloba kutu bankoto na bankoto ya mabombami kuna na kati. Mpe soko tozali kotanga yango, ekosunga biso mpo ete tozala bato ya bomoi ya esengo, ya kimia, tozala bato ya kofuluka na banzela na biso nyonso. Biblia, liloba mosanto, liloba na Nzambe. Eteni na biso oyo ezali na mama na likambo ezali nde na mokanda ya Yosua, mokapo ya yambo, nzela ya mwambe, to Josué chapitre 1er verset 8e. Kuna ekomami ete buku na mobeko oyo ekolongwa na monoko na yo te, kasi okokanisa yango butu na moi, ete okeba kotosa makambo nyonso makomami na yango, mpo ete bongo okozalisa nzela na yo malamu mpe bongo okozala na makila malamu. To na elobeli mosusu, soko ozali kososola liloba na Nzambe, ozali koyekola yango tongo pokwa, mokolo na mokolo, makomi elobi ete yo kozala moto na esengo na banzela na yo nyonso, okozala molongi. Donc échec ekozala na yo te, bolongi elonga na elonga nde ekobila yo. Balobi ete okozala moto na makila malamu, elingi koloba ete okolonga na banzela na yo nyonso, na misala na yo nyonso, oyo nyonso okoka na kosala. Soki okanisaka liloba na Nzambe, otangaka yango mokolo na mokolo, okososola mabombami nyonso ekomami na kati, mpe yo okozala moto na esengo. Donc bomoi ya malamu, bomengo ya solo ezwami bipai mosusu te, bobele kati na liloba na Nzambe. Na ntina na liloba oyo, na mokanda ya Banzembo 119, nzela ya 105, to psaume 119 105, kuna ekomami nini? Ekomami ete liloba na Nzambe, liloba na yo ezali mwinda na makaka na ngai to na makolo na ngai, mpe ezali pole na nzela na ngai. Donc liloba na Nzambe, soki ozali koumela kati na yango, soko otangaka yango mokolo na mokolo, tongo pokwa, soko oyokaka oyo ekomami kati na yango, liloba wana ekozala mwinda mpo na yo, ekozala pole mpo na yo na banzela na yo nyonso, ekozala kongengisama, okozala moto oyo okebisami. Ekosalema ete atako na société na boumeli na ntango bato bakotungisama, ekozalela ndenge nini, yo okotungisama te, pamba te osili kongengisama na liloba Nzambe, mpe ekebisi yo na makambo ebele. Okoyeba nzela nini olanda mpe nzela nini olanda te. Mpo na nini? Mwinda oyo ezali liloba na Nkolo. Yango wana, soki olingi ete ozala moto ya bomengo ya solo, ya esengo ya solo, olonga na banzela na yo nyonso, kangama na liloba oyo ezali mwinda, oyo ezali pole na banzela na yo. Nakopesa bino ndakisa. Ezali butu, molili tuu, mwinda ezali te mpe sanza ezali te. Nazoya, mbula ebeti makasi, nayebi te bisika mabulu ezali, nakosituka kaka na zindi na potopoto. Bisika mabulu ezali, nakosituka kaka na zindi. Nakokóma na ndako nabebisami mpenza na mosoto. Mpo na nini? Mpo ete nazalaki na molili, nzela na nga mwinda ezalaki te, pole ezalaki te. Peut-être nakobukana, nakozokisama. Me ndeko mosusu ayei kolanda mpe nzela moko moko, kasi azali na mwinda na ye to lampe torche. Wana ezali ye kolekana bisika potopoto ezali. Akomona, akotyola yango. Bisika mobulu ezali, akomona mpe akotyola yango. Akokoma na ndako, aza na ye peto, mbindo te, mpe akotikala kozokisama te to kobukana te. Nini esungi ye? Pole oyo ezalaki na ye na nzela, mwinda oyo ezalaki kongengisa nzela na ye. Awa na mokili, tozali bapaya mpe baleki nzela. Na mobembo na biso, toza na mposa ya mwinda, ya pole, mpo ete mokili na biso etondisami na molili. Pole ya malamu mpo na kosunga biso kati na mobembo na biso awa nse ezali bobele Liloba ya Nzambe, oyo ezali mwinda na Nzambe na makaka na biso to na maloba na biso. Na eteni ya 130 to 130, kaka na chapitre wana 119 ya banzembo to ya bapsaume, balobi nini? Balobi ete liloba na yo ekopesa mayele to bwanya na bao baza komikitisa to basokemi. Donc soki toza bato na komikitisa, liloba na Nzambe ekopesa biso mayele mpe bwanya. Yango wana bana kelasi, ba etudiant, bao baza na mposa ya mayele, bao baza na mposa ya bwanya, esengeli ete bomipesa, bomikaba na botangi Biblia, boyokaka liloba na Nzambe. Ekopesa bino bwanya mpe mayele. Bokozala mitu, kasi bokozala mikila te. Mpo na kokamba mabota na biso, soki tozali batangi ya Biblia, soki toyokaka liloba na Nzambe, yango ekopesa biso bwanya mpe mayele mpo na kokamba mabota na biso. Ezala oza na responsabilite na bisika songolo to pakala na misala, soki okangama na liloba na Nzambe, ozwaka ntango ya koyekola yango, okozala na bwanya mpo na kokamba malamu, mpe bomengo na yo ekozala mpe ekabwani na bato nyonso. Donc liloba na Nzambe ezali mwinda na makolo na biso, ezali pole na banzela na biso, mpe liloba Nzambe ekopesaka bwanya mpe mayele. Baoyo nyonso baza na mposa ya bwanya mpe mayele, boya na liloba na Nzambe, yango nde liziba ya boyebi, pamba te Tata Nzambe ye moko nde source, ebandeli ya boyebi nyonso to ya solo nyonso. Kasi Biblia ezali bibliothèque mobimba, ndenge ozali komona buku wana, bibliothèque. Mpo na nini? Mpo ete ezali lisanga ya mikanda 66 to 66 livres. Bakamati yango nyonso, batia yango esika moko. Donc soki ozali na Biblia, oza moto na bozwi, mpo ete oza na bibliothèque mobimba na ndako na yo, kaka na Biblia moko wana. Mikanda 66 ekabwani na biteni mibale. Eteni ya liboso tobengi yango Boyokani na Kalakala. Kuna toza na mikanda 39 to 39. Mpe toza na eteni ya mibale, tobengi yango Boyokani ya Sika to Nouveau Testament. Kuna toza na mikanda 27. Donc 27 na Boyokani ya Sika na 39 na Boyokani na Kala, nyonso esali mikanda 66. Kasi bokomona ete bao bakomi mokanda wana bazalaki ebele, penepene ya 50 bao baselaki kokoma. Me bato wana, ntango bakomi, okomona ete wuta babandaki lokasa ya liboso na Ebandeli to Genese kino lokasa ya suka oyo ezali Emoniseli, oyo babengi na lopoto Apocalypse, esili kokamata mibu 1600 to 1600 ans, 16 siècle, mpo ete bakoma mokanda wana. Eza na mokanda moko te na mokili oyo, mpo ete bakoma yango, etikali kozwa mibu lokola Biblia. Biblia ezali mobange na mikanda, mpo ete ezwi bakama ya bambula 16 mpo ete bakoma yango, basilisa yango. Mpe uta bakoma yango kino mo ya lelo, esili kozala na mibu 3517 to 3517 ans uta ebotama kino lelo. Eza na mokanda moko oyo uta bakoma yango eza na mibu lokola Biblia te. Ezali mokanda moko ekesana mpe ekomama na bato ebele ya lolenge ekesana, mosusu batikali kokutana te. Me bato wana nyonso, Tata Nzambe moto asalelaki bango mpo ete bakoma liloba na ye oyo ekopesa biso bomengo ya solosolo. Bamosusu kati na bango bazalaki kaka bakati bilanga, mosusu bazalaki babateli bampate, mosusu bazalaki balobi ya bambisi, mosusu. Bazalaki bamunganga to docteur lokola Luka, mosusu bazalaki mikonzi lokola Dawili, mosusu bazalaki baministre lokola Daniel. Bazalaka bato ya lolenge na lolenge oyo Tata Nzambe asalelaki mpo ete bakoma Biblia oyo liloba mosanto. Kasi na ntango tozali kokende kotanga na mokanda ya Bapetelo ya mibale, mokapo ya yambo to premier chapitre, nzela ya 21, nde tokozwa eyano mpo na koyeba bato wana na kati ya mbula 1600 to 1600 ans. Ndakisa, ntango Mose akomaki mikanda mitano ya yambo, Yeshaya abotami nanu te, Zakaria abotama nanu te, Matayo abotama nanu te. Me okomona ete na ntango ozali kotanga Biblia, ezala oyo ekomama na Mose, ezala oyo ekomama na Hoshea to oyo ekomama na Luka, okomona ete boyokani ezali kati na makomi na bango. Nini esalaki ete bato mosusu bakutani te, baumelaki ntango moko te mpe bisika moko te? Me ntango ozali kotanga makomi na bango oyo ekabwani na bakama ya bambula, me nyonso ezali kaka kolandana, boyokani ezali. Eyano ezali na mokanda ya Bapetelo ya mibale, mokapo ya yambo, nzela ya 21, epai wapi ekomami ete: "Mpo esakweli moko te ebimaki na mokano na moto, kasi bato bauti na Nzambe balobi wana ezalaki bango kopusama na Molimo Mosanto." Donc soko bandeko wana, atako batikala komonana te, me bakomi nyonso ezali kaka kolandana, koyokana ezali, mpo ete bango nyonso bakambamaki na Molimo Mosanto. Wuta boyokani na kala kino boyokani na sika, Molimo Mosanto nde azalaki mokambi ya bao bazalaki kokoma. Donc bakomaki makanisi na bango te, mayele na bango te, kasi bakomaki liloba na Nzambe oyo ekoki kopesa biso bomengo ya solo. Na mokanda ya Batimote mpe ya mibale, mokapo ya misato, nzela ya 16 kino 17, ekomami mpe ete: "Makomi nyonso mapemami na Molimo na Nzambe, makoki kopesa litomba na mateyo, na mpamela, mpo na kosembola mpe mpo na kobokola kati na boyengebene, ete moto na Nzambe azala mobongi, oyo aselingwi mpo na misala nyonso malamu." Wana ndeko Paul azali koloba lolenge moko na Petelo. Alobi na biso ete makomi nyonso oyo ezwami kati na Biblia epemama na Molimo na Nzambe, mpe azolakisa biso ntina ya makomi wana ezali kati na Biblia. Alobi ete ezali wana mpo na kopesa litomba na mateyo, ezali wana mpo na kopesa mpamela. Liloba Nzambe ekopamela biso soki tozali kotambola na ndenge esengeli te, ekosembola biso, ekozongisa biso na nzela, mpo ete tozala bato tobonga na misala malamu, mpo ete tozala bato na esengo ya solo, bomengo ya solo. Wana mosala ya liloba Nzambe ekobokola yo kati na boyengebene, mpo ete yo ozala moto oyo osili kobonga. Wana ntina ya liloba Nzambe to makomi masanto. Me soko tozongi nsima na bokeli, tokomona ete tozalaki na mposa ya liloba ekomama te. Mpo na nini? Mpo ete Tata Nzambe ye moko azalaki koya kosolola na bikelamu na ye, kokutana na baboti na biso ya yambo, kosolola na bango face à face. Eloko ezalaki kobombela bango elongi ya Nzambe ezalaka te. Me nini eye kosala ete na esika ete Tata Nzambe aya kolobela biso, ekomi ete atinda basali na ye, bisalelo mpo na koyebisa biso mokano na ye, na bisika ete ye moko aya kolobela biso? Ezali masumu. Na ntango baboti na biso ya yambo, Adamu na Ewa, basumukaki, wana nde nkembo ya Nzambe elongo epai na bango. Ntango Tata Nzambe na elanga ya Eden mpo ete asola na bango, bazomonana te, bakomi kolobana, bazomonana te. Yango wana nde ayaki kotinda ete Tata Nzambe, mokano na ye, mposa na ye, apesa na basakoli na ye, basali na ye basakoli, mpo ete bakoma yango. Na bongo biso totangaka yango. Na mokanda ya Genese, mokapo ya misato, nzela ya 10, azongiselaki ye ete: "Nayokaki mongongo na yo kati na elanga mpe nabangaki, nzambi nazali bolumbu mpe na mibombi." Wana ezali eyano ya Adam nsima ya kosumuka. Ntango azosolola wana na Tata Nzambe, bazomonana elongi na elongi te, mbunzu na mbunzu te. Donc abombani na ye. Mpo na nini? Na ntina na masumu. Yango wana ba Tata Nzambe atindeli biso liloba na ye oyo ekomama mpo ete toyeba mokano na ye, toyeba basekele mpo na bomengo ya solo. Na mokanda ya Amosa, mokapo ya 3, nzela ya 7, ekomami ete: Solo, Nkolo Yawe akosala likambo te bobele ete akoyebisa mwango na ye epai na baombo na ye, bango basakoli. Tata Nzambe akotikala kosala eloko moko te soki akebisi bana na ye te. Yango wana moto oyo amesana na Biblia, kotanga yango, koyoka yango, aza moto oyo akebisa misolo, lokola toselaki koloba yango na ebandeli. Mpo na nini? Ekozala na makama te oyo ekoyela ye mpwasa. Akebisami yambo ya tango. Mpo na nini? Mpo ete kati na liloba manso ezali wana. Même na boomeli na biso, bokomona basituation songolo to mpakala. Bato oyo batangaka Biblia bamiyebeli yambo ya tango. Bokomona yambo akozwa mokano, akopesa bino toli. Soki bokoboya koyoka toli na ye, na nsima bokoya kopesa ye raison, bokoloba: "Mais yo, on dirait oza ndoki. Ndenge nini oyo oyebaki yango yambo ya tango?" Ezali Biblia, liloba na Nzambe, mpo ete Tata Nzambe akosala eloko moko te sans que akebisa basali na ye. Na nzela nini? Ya makomi masanto to na liloba na Nzambe. Yango wana avenir to mikolo ekoya mpo na biso ezali polele, eyebana mpo na motangi ya Biblia. Bandeko na biso bakufi, ekozalela ndenge nini mpo na bango? Eske tokokutana na bango mokolo moko? Nyonso wana ekomami na Biblia. Mpe Yesu akozonga, akozonga ndenge nini, ntango nini, mpo na kosala nini? Ekomama na Biblia. Yango wana liloba na Nzambe ezali kokebisa biso, mpe Tata Nzambe akotikala kosala eloko moko te soko atelisi yango nanu yambo te na basali na ye basakoli. Na mokanda ya Yohane ya 5, nzela ya 39, kuna esengeli toyeba, tososola mama na likambo kati na Biblia ezali nini. Mpo ete lokola bosili koyeba yango, na ntango ozali kotanga mokanda songolo to mpakala, okomona ete makanisi nyonso ezobaluka na nzingazinga ya mama na likambo to likanisi moko. Biblia mpe lokola ezali na mama na likambo na yango oyo tokoki kobenga na lopoto thème central. Boni boni, mama na likambo kati na Biblia ezali nini? Na mokanda ya Yohane, mokapo ya 5, nzela ya 39, kuna nde tokokende koyeba mama na likambo kati na mokanda oyo mosantu. Ekomami ete: Bozali kolukaluka kati na makomi mpo ete bobanzi ete na yango bokozwa bomoi na seko, mpe ezali yango mpenza itatoli mpo na ngai. Wana Yesu Kristo moto azali koloba. Alobi ete ntango bozali kokamata Biblia, makomi masantu wana, bozali kolukaluka, botangi na Boyokani ya Sika, botangi na Boyokani ya Kala, bozali kotambola-tambola kolukaka kati na Biblia, alobi ete ezali mpo ete boyebi ete kuna na kati bomoi ya seko ezali, kasi makomi nyonso wana etatoli ngai Yesu Kristo. Donc mpo na koloba ete Biblia mobimba, banda Genese kino Emoniseli, nyonso elobeli kaka Yesu Kristo. Ya solo ete ezali na bato ebele oyo basili kotangama kati na Biblia, kasi mama na likambo azali nde Yesu Kristo, banda ebandeli kino suka. Tokososola yango boye: soki tokoki kopesa résumé ya Biblia, tokopesa yango kaka na maloba misato. Ya liboso, mpo na Boyokani na Kalakala nyonso, banda Genese kino Malaki, nyonso elobi ete akoya, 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 akoya. Wana nde ekomami na Biblia. Nani yango akoya? Mesia, mopakolami akoya, mobikisi akoya, akoya. Nyonso elobeli kaka oyo akoya, Yesu Kristo mopakolami. Donc okomona ete banda Genese, uta ebandeli, na ntango baboti na biso yambo basumukaki, na ntango masumu eyingeli kati na mokili, nini esalemaki kuna? Bokomona ete Tata Nzambe, mpo na kosikola bato, abomaki, atangisaki makila, makila etangaki. Mais nyama wana Tata Nzambe abomaki na elanga ya Eden ezalaki elilingi ya Yesu Kristo. Mpe uta wana okomona ete Adam. na bakitani na ye, ntango nyonso bazalaki kosala etumbelo mpe bazalaki kobonzela Nzambe mbeka, bazalaki kotangisa makila. Mpe okomona Ancien Testament to Boyokani na Kala nyonso ezali kaka na makila, kotanga makila, kotanga makila, kotanga. Bokomona ata bakoko na biso ba Abalaham, bisika nyonso azotambola na mobembo na ye, bisika nyonso akotia etumbelo, akotumba mbeka, akoboma, akotangisa makila. Donc soki otali na lokasa presque nyonso na Boyokani ya Kala, ezali kaka makila, kotanga makila, kotanga makila, kotanga. Mpe bibwele nyonso wana bazalaki kotangisa makila ezalaki bobele bilili ya mpate na Nzambe, ye Yesu Kristo, oyo esengeli ete aya kokufela biso. Yango wana Boyokani ya Kala elobi ete akoya. Akoya nani? Ye Yesu Kristo. Atako hema to sanctuaire oyo ezalaki na mokili, bokomona ete mokolo na mokolo basumuki bazalaki koya na bibwele, bampate, bazalaki kokata kingo, kotangisa makila. Bibwele nyonso wana bazalaki koboma ezalaki bobele elilingi ya Yesu Kristo oyo akoya kokufela bango. Yango wana Boyokani ya Sika na mokuse, ya Kala na mokuse, elobeli akoya. Nani akoya? Mesiya to Mopakolami, Mobikisi akoya. Me ntango tokei na Boyokani ya Sika, balobi nini? Balobi ete asili koya. Wana litatoli ya bantoma. Balobi ete asili koya, akufeli biso, asekwi, aneti na likolo, mpe etikali moke azonga. Donc asili koya, etikali moke azonga. Wana ezali mokuse to résumé ya Boyokani ya Sika. Me nani yango asili koya? Mesiya Yesu Kristo. Nani yango akozonga sasaipi? Yesu Kristo. Yango wana tolobi ete na mokuse, mama na likambo kati na Biblia to thème central ezali kaka Yesu Kristo. Akoya, asili koya, etikali moke azonga. Nani yango akoya? Nani asili koya? Nani atikali moke azonga? Yesu Kristo. Wana nde mama na likambo kati na Biblia to liloba na Nzambe. Donc nyonso ezalaki kosalema na hema na nse, na sanctuaire, ezalaki bobele kotalisa ye mpate na Nzambe oyo akokufela biso na ekulusu. Yango wana Yesu nde mama na likambo kati na Biblia. Yango wana, bandeko balingami, moto akosa yo te mpo na koloba ete Boyokani ya Kala etaleli biso te, ezali kaka mpo na bato na kalakala, bato na Isalaele, mpo na Bayuda. Biso na moi ya lelo kaka Sango Malamu te. Ezala Boyokani na Kala, ezala oyo ya Sika, nyonso etatoli kaka Yesu Kristo. Ezali na ntina mpo ete na Boyokani na Kala basakolaki na oyo ekoya, me na Boyokani na Sika ezali kokokisama ya oyo esilaki kosakwama. Yango wana, bandeko balingami, tokangama na liloba Nzambe nyonso, ezala biteni eteni ya liboso, ezala ya mibale, nyonso ezali ya ntina mpo na biso. Donc toboya te kosalela moko na biteni wana. To basusu balobi ete Biblia nyonso mobimba toza na bosenga na yango te, mpo ete wana ezali kaka makomi. Biso na mwa ya lelo toza na mposa kaka ya Molimo Mosantu ye moko alobela biso. Me na oyo tolobeli Boyokani ya Kala na ya Sika, nani akambaki kokombama na yango? Si Molimo Mosantu. Me soki Molimo Mosantu wana nde akambaki, ndenge nini lelo soki Molimo Mosantu azali kolobela biso, akopekisa biso ete biso tosalela Biblia to Boyokani ya Kala na ya Sika? Nyonso wana esengeli tosalela yango. Mpe na moi ya lelo koyoka biso Mateyo, esengeli tosala keba, mpo ete mingi bakosimba Biblia, question bazali kopesa ntango mosusu ezali kotiama mokongo na oyo ekomami na Boyokani na Kala mpe na Boyokani ya Sika. Tondima te. Mpo na nini? Mpo ete bakama 16 to 1600, 16 siècle, Molimo Mosantu wana akambi basali nyonso wana, kotiama mokongo ezalaki te. Me ndenge nini kaka na moi ya lelo Molimo Mosantu moko moko wana abanda kopesa basolo mosusu oyo ezali kotiama mokongo na oyo asilaki kopesa kati na mbula 1600? Yango wana, bandeko balingami, soki olingi kozwa bomengo ya solo-solo, esengeli ete okangama na Biblia. Na nyonso bakoteya yo, tuna: ekomama wapi na Biblia? Ntango bakotelisa yo bisika ekomami, iyo, salela yango. Kasi soki ezali bongo te, ete ozali kozwa bomoi na yo na sérieux, esengeli te kondima makambo oyo ezali kolandana na Biblia te. Me Biblia yango, bokomona ete banda ebandeli, Genese, kino. Emoniseli ezali na biteni 331 173, to 31 173 verset. Bokomoni ete na biteni nyonso wana, bato Nzambe asalelaki bakomaki. Mais atako azwaki bato wana lokola bisalelo mpo ete bakoma, kasi ye Nkolo mokanda alobaki ete: "Ngai mpe nakokoma." Mpe ye akomaki mpe, mais ye aye kokoma na lolenge moko ekesana. Ntango ye akomi, basali na ye bazali kokoma ndenge nini? Bazalaki na makasa mpe bazalaki na mai oyo bazali kosalela mpo ete bakoma. Mais ntango Tata Nzambe ye alingi kokoma oyo ya ye, asali nini? Ye asaleli mabanga mpe asaleli mosapi na ye. Alors asili kokoma. Bokomona ete na mokanda ya Exode, batalisi biso ete akomaki, azalaki likolo ya ngomba ya Sinai, akomaki bamoko kati na biteni wana, akomi zomi, biteni 15. Mais ntango tokokende na mokanda ya Daniele, kuna na ntango Daniele bazalaki na boombo kuna na Babilone, bokomona ete mokolo moko na kati ya ndako oyo bazalaki koumela kosepela, mokonzi Beltasar, oyebi ete na ntango bakendaki kobundisa bana ya Isalaele, na ntango balongaki bango, bato ya Babulone basilaki kokamata bisalelo ya bule, mpo ete ntango nyonso bazalaki kokende kobundisa banguna, bakei na mboka songolo, babundi, soki oyo balongi bato wana, bakokɔta na tempelo na bango, bakamati ekeko ya Nzambe oyo bazalaki kogumbamela, bakamati bamemi ekeko wana, bakei na yango epai na bango, bakei kotia, kobomba ye na ndako moko boye, mpo na koloba ete Nzambe oyo aza na nguya te, Nzambe na biso aleki ye na nguya. Mais ntango bakomaki na Isalaele, na Yerusaleme, babundi na bana ya Isalaele, balongi bango. Mais bomoni ete ntango bakoti na tempelo, bakuti ete kuna ekeko oyo bagumbamela ezalaki te, mpo ete bamema lokola elembo ya kotalisa ete Nzambe na biso Marduk oyo togumbamelaka na Babulone, ye aleki Nzambe ya bato na Israele. Yango wana bazwaki lokola elembo bisalelo ya bule oyo ezalaki na tempelo ya Yerusaleme, bamemaki epai na bango. Mais mokolo moko bazosepela, bakei kokamata bisalelo wana ya bule mpo ete bamelela kuna na bamakangu na bango. Na mokolo wana esambiselo ya Nzambe ekweyaki na kati na milango na bango. Bamoni kaka loboko moko ezali kokoma na efelo, ezokoma, ezokoma, bazososola te. Bango nyonso batelemi, milango esili bango, babangi. Wana ezali eteni mosusu Tata Nzambe akomaki kuna na mokanda ya Daniel ya 5, mokapo ya 5, nzela ya 25. Bokomona ete wana eza na eteni moko Tata Nzambe akomi. Mais na ngomba ya Sinai, na mokanda ya Exode 31 mpe nzela ya 16, Nzambe akomaki mpe biteni mosusu. Donc na 31 170 oyo Tata Nzambe asilaki kopesa na basali na ye, basakoli, bantoma bakoma, ye moko mpe Nkolo mokanda asilaki kokoma biteni 16. Sika lokola tosili kososola oyo ekomama kati na Biblia mpe ndenge nini ekomamaki, tokosimba ete lokola tolobi ete sekele ya bomengo ya solo ezali na nzela ya makomi to Biblia, kuna tokokuta ebele na bilaka oyo ekomama kuna mpe bilaka ya esengo oyo ekoki kosunga biso ete tozala balongi na banzela na biso nyonso mpe na misala na biso nyonso, tozala bato na bomengo ya solo oyo ekowumela kaka na bomoi oyo te, kasi lisusu na bomoi oyo ekoya. Yango wana na mokanda ya Banzembo tokomona moko kati na bilaka Nzambe apesi, mais ezali ebele, bakama na bakama. Na kotalela situation oyo ezali kokutana na yango mbala na mbala, okoki kokimela na moko na bilaka wana. Soko otangi yango, obeleli epai ya Tata Nzambe, Nzambe mpe ayanoli. Ndakisa, na mokanda ya Banzembo 103, nzela ya 2 mpe ya 3, ekomama ete: "E molimo na ngai, sanjola Yawe mpe bosana boboto na ye nyonso te, ye oyo akolimbisa bokesene na yo nyonso, akobikisaka yo na maladi na yo nyonso." Wana okozwa yango kaka na Biblia. Ata osumuki ndenge nini, soki okimeli epai ya Tata Nzambe, akolimbisa yo. Ata oboma, Ata otangisa makila, ata osopa bazemi, ata osala nini, ntango okokimela epa Nzambe, na mokanda oyo balobi ete soki oza kotungisama kati na bomoi na yo na mabe nyonso oyo osala, soki okimeli na Biblia, okokuta elaka wana ete Tata Nzambe alimbisaka na ye nyonso wana. Ozwi kimia na motema mpe okomi moto na esengo. Okoki kozala na bokono ezotungisa yo, okei pa munganga, alobi ete oza na cancer. Mpo na bokono ya cancer, en tout cas solution ezali te, soit bakata eteni wana ya nzoto, mais soki mpe esi ezwi retard, ata bakati yango, eloko ezali te, kobikisama ezali te, okokufa kaka. Oza na sida, oza na Ebola, mais pa Tata Nzambe, soki okei kuna, bakoyebisa yo ete oyo Nzambe akoki kobikisa te. Na Psaume to Nzembo 103 mpe nzela ya mibale mpe ya misato, balobi ete ye akobikisa malali na yo nyonso, ata moko kolongola te. Nyonso Tata Nzambe aza na makoki ya kobikisa yango. Tala mpo na nini, bandeko balingami, Biblia ezali sekele ya bomengo ya solo solo. Mpe tokokende kotala elaka mosusu kati na Biblia, moko kati na ebele ya bilaka oyo ezali mpo na bomengo na biso. Ezwami na mokanda ya Isaya 66 nzela ya 9, to Esaïe 66 verset 9. Kuna ekomami ete Yawe alobi ete: "Nakokomisa nde na ebotelo nde nakobotisa te?" Atuni motuna: "Nakokomisa nde na ebotelo nde nakobotisa te?" Alingi koloba nini? Ngai moto oyo nabotisaka, boni nakozanga kobotisa? Atuni motuna na basi oyo bazali kokumba zemi te. Atuni motuna wana nde azokoba: Nzambe na bino alobi ete: "Ngai oyo nakobotisa, nakofunga nde libumu?" Na elobeli mosusu, nga moto nabotisaka, boni nakokanga libumu mpo ete mwasi abota te, azanga koconcevoir? Atuni motuna. Eyano ezali te, akopekisa te, mpo ete alobi na makomi oyo ete ye nde moto afongola libumu ya mama. Ye afongola yango na ntina nini? Mpo ete mama abotaka, akumbaka zemi. Yango nalobi ete: "Boni boni ngai moto oyo natonga libumu ya mama wana mpo na kobotisa, nakopekisa mabota?" Eyano ezali te. Yango wana, bandeko balingami, soki ozali na kokoso wana kati na makwela na yo, banda bobalani bozali kokumba zemi te, bozali komema bana te, atake okei kokutana na munganga to gynécologue, alobi na yo ete mpo na yo okotikala kokumba zemi te, komipesa souci te, kotungisama te, kobanzabanza te. Kimela na Biblia, bilaka ya solo ezali kuna. Moto akela yo alobi ete akopikisa mabota te. Mpe loba na ye: "Tata Nzambe, elaka oyo otiaki yango awa, okomaki yango mpo na ngai, kokisa yango." Mpe akosalela yo yango, mpo ete toza na nzela ya kondima. Bandeko balingami, bilaka etondi bebo kati na Biblia. Mpe bolamu nini lisusu tokoki kozwa kati na botangi ya Biblia? Ya liboso ezali na mokanda ya Banzembo, mokapo ya yambo, nzela ya liboso kino nzela ya misato. Kuna ekomami ete esengo ezali na moto oyo aboyi kobila toli na bato mabe, oyo atelemi na nzela na bato na masumu te, oyo afandi esika moko na batioli te, kasi mposa na ye ezali mobeko na Yawe, akokanisaka mpe mobeko na ye butu na moi. Azali lokola nzete oyo ekonami penepene na bitima ya mai, oyo ekobotaka mbuma na yango na ntango ekoki nkasa, ekopesa mpe nkasa na yango oyo ikokauka te. Nyonso ekosalaka ye ezali na elonga. Wana ezali bolamu oyo tokokuta na kotangaka Biblia. Balobi ete moto oyo atangaka Biblia to ayokaka liloba na Nzambe ndenge bozali koyoka yango, azali lokola nzete oyo ekonami. penepene ya etima ya mai. Nzete oyo ekonami pene ya mai ekaukaka te, eza na makasa ntango nyonso, mpe bokomona ete nzete wana ezali kopesa bambuma ntango nyonso, mpe bato bakosepelaka na yango. Yango wana, bandeko balingami, tozala na momesano wana ya kotanga Biblia, tokozala kaka bato na kofuluka na banzela nyonso. Ndakisa ya mibale ya bolamu na kotangaka Biblia: esungaka mpo na kolonga masumu. Ekomami wapi? Tokokende na mokanda ya Banzembo, 119, nzela ya 11, to Psaume 119 11. Wana tokomona bolamu mosusu ya botangi ya Biblia. Wana moyembi alobi nini oyo ezali kolakisa ete esungaka? Mpo ete tozali kobunda na masumu, me elonga na etumba wana tokoyeba libombami kaka kati na Biblia, epai wapi ekomami ete: "Nazali kobatela liloba na yo na motema na ngai ete nasala mabe epai na yo te." Ntango tozali kobatela liloba na Nzambe kati na motema na biso, yango nde ekosunga biso ete tosala mabe te, topengwa te na nzela ya Tata Nzambe, mpo ete tolakelama mabe to banzela na biso ekangama. Donc, bandeko balingami, ezali biso kotanga liloba na Nzambe ekosunga biso ete tosumukaka te. Ya misato, kaka na mokanda wana ya Banzembo, 119, tokokende sikoyo na nzela ya 96 to 98. Kuna tokomona ete liloba Nzambe ekopesaka bwanya. Ndenge nini ekopesaka bwanya? Ekomami ete: "Na malako na yo opesi nga mayele maleki yango na bayini na ngai, nzambi majali na ngai mikolo nyonso." Soki tozali kotanga Biblia, liloba oyo tokotangaka yango ekopesaka biso mayele. Balobi mayele oyo tokozwa kati na liloba Nzambe eleki ya banguna. Soko monguna na yo, banguna na yo bakanisi ete bango baleki mayele, bakosala miango mpo ete bazimbisa yo, bakweyisa yo. Yo lokola motangi ya Biblia, Tata Nzambe akopesa yo oyo elekeli bango nyonso, mpe bakotikala kozwa yo soko moke te, okotikala kokwei na mitambo na bango te, pamba te okebisami na mayele kouta kati na liloba na Nzambe. Tokokende kotala bolamu ya minei ya kotangaka Biblia. Wana tozali kaka na mokanda ya Banzembo, 119, nzela ya 111, to Psaume 119 111. Kuna ekomami ete: "Nasili kokamata matatoli na yo lokola libula na seko, mpo yango ekosepelisa motema na ngai." Donc soki tozali kotanga liloba na Nzambe, yango ekotondisaka motema na esengo. Yango wana komona ete bato oyo bakangami na liloba Nzambe, baklisto, baza bato na esengo ntango nyonso, baza bato na esengo. Sekele na bango nini? Makomi oyo ewumeli kati na motema na bango ezali kopesa bango esengo ntango nyonso. Atako akolekana na mikakatano ndenge na ndenge, me akozala kaka moto na esengo. Mpo na nini? Liloba esili kofandisama kati na motema na ye. Nde bolamu ya mitano, tokozwa yango na mokanda ya Yohana, 14, nzela ya 21. Kuna ekomami ete: "Oyo azali na malako na ngai mpe azali kotosa yango, ye wana azali molingi na ngai. Molingi na ngai akolingana na ngai, mpe nakolinga ye mpe nakomimonisa epai na ye." Donc nzela ya mitano, bolamu ya mitano ezali ete botangi ya Biblia ekokolisa bolingo mpo na Nzambe. Okolinga Nzambe mpe Nzambe akolinga yo mpe akomonisa yo ebele. Okozwa bimoneneli ebele to barévélation, mabombami ebele ekofungwama epai na yo epai ya Nzambe, mpo ete olingi ye makasi, ye mpe alingi yo. Me wana ekouta bobele na liloba na Nzambe. Bolamu ya motoba oyo tokosimba, tokokende kozwa yango na Batimote ya mibale. Mokapo ya 3, nzela ya 14 kino 15. Mpe kuna ekomami ete, Kasi yo oumela kati na yango, eyokoli yo mpe endimi yo. Awa eyebi yo ete oyekoli yango epai na bamama, mpe ete longwa na bomwana na yo koyeba makomi na bule makoki kopesa boyebi mpo na kobika na nzela na kondima kati na Klisto Yesu. Wana balobi yango na ntina na Timote. Bokomona ete Timote ye ayekola makomi uta bomwana. Mpe ntoma Paulo azali kosepela na boyebi na ye ya makomi. Alobi ete makomi oyo oyekoli uta bomwana na makolo ya mama na yo. Alobi ete liloba wana ekokomisa yo bule mpe ekopesa yo boyebi mpo na kobika na nzela na yango. Yango wana baboti, esengeli ete tozala na momesano wana ya kokabolaka liloba na bana na biso lokola mama ya Timote azalaki kosala yango na bomwana na ye mpe koko na ye. Donc bakoko, esengeli ete tosunga bakoko na biso na liloba na Nzambe na makomi, bamesana na bango, bakozala bolongi na kati na bomoi na bango, pamba te ezali ya ntina. Bolamu ya sambo, na mokanda ya Yakobo to Jacques, chapitre ya liboso, nzela ya 25, topumbwe totangi nzela ya 27. Kuna bolamu nini tokokende kokuta na botangi ya Biblia? Ekomami ete nde ye oyo azali kotalatala mobeko mobongi, mobeko na bonsomi, mpe awumeli kotalatala wana, azali moyoki oyo akobosana te kasi akosalaka misala. Ye wana akozala na esengo kati na misala na ye. Wana nde ya sambo, liloba na Nzambe ekopesaka bomengo. Tokokende kotala bolamu ya 8. Wana tokotanga na mokanda ya Balomo, mokapo ya 10, nzela ya 17. Kuna ekomami ete boye kondima euti na koyoka, mpe koyoka euti na liloba na Klisto. Wana tokosimba nini? Oyo tokosimba ezali ete bolamu ya botangi ya Biblia ezali ete ekobakisa kondima. Bandeko mosusu bakoloba ete nazalaka na kondima makasi te. Soki olingi ozala na kondima ya makasi lokola basali na Nzambe na ntango na kalakala, esengeli ete ozala motangi ya Biblia. Okozala na kondima. Oyebi, na makambo oyo etaleli molimo, kondima ezali ya ntina koleka. Oza na mposa ya bikamwa, olingi komona loboko na Nzambe, olingi kozala moto na bomengo, zala mpe na kondima. Me kondima na yo wana, mpo ete ekola, oumela oyo nyonso totangaka na Biblia, esengeli ete ozala motangi ya Biblia. Kondima na yo ekokola. Wana ezali oyo batalisi biso na mokanda ya Balomo. Mpe ya libwa, na mokanda ya Baefese, mokapo ya 6, nzela ya 16 kino 17, to Ephésiens chapitre 6, kobanda verset 16e kino verset 17e. Kuna totangi, ekomami ete na yango nyonso bakokamata nguba na kondima na yango, bokoki kozimisa mbano nyonso ya moto na oyo mabeya. Mpe na nzela ya 17 ekomami ete bokamata mpe ekoti na kobika mpe mopanga na molimo, yango liloba na Nzambe. Wana bibundeli ya molimo oyo epesameli biso na nzela ya Efeso, Baefese, mokapo ya 6, nzela ya 16 mpe 17. Donc oyo tokosimba lokola bolamu ya libwa ezali ete botangi ya Biblia elakisaka lolenge ya kolonga banguna. Tozali na banguna ebele. Mais sekele mpo na kolonga banguna na biso nyonso ezali bobele liloba na Nzambe, oyo ezali kotalisa biso bibundeli ya molimo oyo tokoki kolatisama na yango mpo ete tozala balongi na banguna na biso nyonso. Ya 10, tokokuta yango na mokanda ya Nzembo, Banzembo 119, nzela ya 105. To Psaume 119, 105. Kuna ekomami ete ekambaka mpe ebatelaka. Liloba na yo ezali mwinda na makaka na ngai mpe pole na nzela na ngai. Toselaki kotanga yango na ebandeli. Liloba Nzambe ezali mwinda, ezali pole. Yango ekokamba mpe ekobatela yo. Ezali ya ntina, liloba na Nzambe ebatelaka. Atako makama ekoya, oyebi yango te, mais otondisami na liloba Nzambe, ekobatela yo, oyebi te. Donc soki olingi kozala na bobateli ya malamu, kangama na liloba na Nzambe, okobatelama na lolenge ya malamu koleka na sécurité oyo ekoki kozala na mapinga na zingazinga na yo. Mokanda ya Isaya 30 mpe nzela ya 21 elobi na biso ete mpe matoi na yo makoyoka liloba nsima na yo ete: "Oyo nzela, tambola na yango." Wana ekobongwana yo na epai na mobali to na mwasi. Na lingala ya pete elobi nini? Elobi ete na nzela na yo okoyoka na matoi na yo mongongo moko koloba nsima na yo: "Kende na loboko ya mobali to kende na loboko ya mwasi." Elingi koloba nini? Eza na likama to makama banguna na yo basili kobongisa, eza na mitambo basili kotia na nzela na yo mpo ete yo okende kokweya na mitambo wana. Sikoyo liloba na Nzambe, soki otondisami na yango, mpo ete soki ondimi liloba Nzambe, Molimo Mosantu akozala kati na yo, mpe Molimo Mosantu wana akobanda kolobela yo, kokebisa yo. Peut-être nanu omeli expérience wana te, mais kangama na liloba Nzambe, okovivre yango, okoumbela na yango. Ndenge nini liloba Nzambe ekoki kobatela ngai? Nasili kozwa libaku wana malamu mbala ebele ya kobatelamaka na liloba na Nzambe. Ezalaki na mbula moko, ezalaki na 1900, ezalaki na 2009. 2009, nasalaki mobembo moko na province ya Bandundu, na côté ya Bayanzi, côté ya Bamongo Mbala ya Huileries. Ntango tokomi côté wana, esengelaki ete tovisite mangomba oyo ezalaki na bamboka oyo ezalaki na nzingazinga. Ekendaki biso mboka nsima ya mboka na bavillage nyonso wana. Tozalaki mpe korecenser bampate oyo esengeli ete tobatisa, mpe tozalaki kopeselaka ete tokozonga na poso oyo ezali kolanda mpo ete toya kobatisa. Totamboli, tokomi na Mokala, ezali na cité ya Mokala avant ya kokóma na Panu cité. Ntango tokomi wana, tosali bolukiluki, totei sango malamu poso mobimba. Tokomi na mokolo ya samedi, tobatisi, mpe samedi wana na pokwa tozongi na centre ya Mobini. Mokolo wana nabandi kobela libumu, ezali kotungisa. Tobandi kotambola mboka na mboka bisika tolekanaki poso elekaki, tobandi kobatisa bipai na bipai, tozobatisa, tozobatisa, mais naza kaka na se ya pasi wana, libumu ezoleka. Nasaleli bakisi, ezosimba te, ezokoba kaka, mpe nakomi pepele lokola likasa. Nasaleli bakisi, nabondeli, wapi, ebandaki kotungisa ngai. Tokomi na centre moko oyo ezalaki liboso ya centre ya suka, tobatisi. Ntango tozongi na pokwa, mobateli bampate, mokambi ya lingomba oyo esengeli tokende lobi, alobi na nga: "Mokambi, esengeli ete na pokwa awa tokende na Kibala, na mboka ya Kibala, tokende kolala. Comme ça na tongotongo makasi tokiti na mai mpo na libatisi." Wana ezalaki ekolobela ngai, nayoki mungongo koloba na litoi na ngai. Kokende te, kokende te, kokende te, mbala misato eza koinsiste: kokende te, kokende te, kokende te. Ntango asilisi kolobela ngai, nayanoli ye mpe mbala moko: nakokende te, napesi yo ndingisa, yo kende kobatisa. Mobateli bampate akei na poko wana. Na tongotongo makasi, bakamatani, bakei na mai mpo na kobatisa. Bayembi loyembo, babondeli. Nsima ya libondeli, mobateli bampate akoti na mai, azwi moto ya liboso, abatisi ye, ya mibale. Ntango ekomi tour ya moto ya misato, azalaki ndeko moko ya mwasi. Ntango azotombola loboko mpo na kobondela, donc juste ntango ndeko mwasi wana azokota na mai, bamoni kaka climat ebandi kochanger, mapata eyindi, mikalikali, kake ye kobeta, foudre eye kokweya na mai, ekwei kaka na mopanzi ya mobateli bampate. Azalaki électrocuté, paralysé, na ye na ndeko ya mwasi oyo esengelaki abatela na kati ya mai. Bandeko bazalaki na ngomba, bango nyonso bapakati mbango, bakimi, batiki mobateli bampate kati na courant wana na mai na milinga, miso ezosuwa. Batikali pene ya minite 5 na kati ya kokoso wana. Me Nzambe ayaki kosunga. Après courant wana esili, batikali kaka na miso kosuwa, nde akontinue libatisi. Bao bakimaki bazongi, nde libatisi ekontinue. Sikoyo ntango baye kozonga na mboka, bato ya mboka kuna balobi nini? Balobi kake oyo ebongisamaki mpo na mobateli bampate wana autaki Kinshasa, kasi aza na chance, mpo ete mokano na biso ezalaki ete kaka cercueil, sanduku na ye ezonga na Kinshasa. Ezalaki mpo na nini? Ezalaki bandeko ya lingomba songolo. Lokola baye lingomba na biso bazalaki kotangisa kuna, bana na biso bazalaki kotanga kuna, mpe presque 90% ya population ya mboka wana bazalaki baadventiste. Me lokola mokolo ya samedi bakokende classe te, bazalaki konyokola bango lundi ntango bazokende classe: mpo na nini bos'absenter? Mpe bateyi bazalaki kokata bango mbongo na suka sanza mpo ete basamedi bazalaki koya na classe te. Yango wana tosalaki badémarche na ministère ya enseignement, tozwaki arrêté moko epesaki nzela tofongola baekole ebele na ngambo wana ya Bayanzi. Ntango tofongoli yango, population oyo ezali kokende na baekole ya lingomba mosusu wana babandi koya na baekole na biso, ya bango ekomi non viable. Ntango bayoki ete mobateli na mokambi na bango oyo atinda arrêté wana aye, balobi cercueil na ye nde ekozonga na Kinshasa. Me tala ndenge nini bolamu ya liloba Nzambe, ndenge toti kotanga yango na Isaya, balobi ete okoyoka nsima na yo mongongo koloba: kende na loboko ya mobali to kende na loboko ya mwasi. Ezali solo, ezali lokuta te. Ngai moko nazali litatoli. Soki liloba Nzambe te, mbele na mbula wana 2009 ngai nakufa kala, lelo na bongwana mabele. Soki nazali koumela kino mo ya lelo, soki nabikisamaki na kake wana, ezali liloba Nzambe oyo ezalaki kati na ngai, yango moto ebatelaki ngai. Donc liloba Nzambe, bandeko balingami, ezali kobatela kati na mabota na biso. Totangaka yango, toyokaka yango, ekobatela biso na makama bozali na likanisi te. Mpe Molimo Mosantu akofanda kati na biso mpe akobanda kolobelaka biso, tokoyoka mongongo na ye pera moko. Nasilaki mpe koyoka yango na mokanda ya Yosua oyo totangaki na ebandeli. Tomonaki ete balobaki na biso ete na Yosua mokapo ya yambo nzela ya 8 ekomami ete buku na mobeko oyo ekolongwa na monoko na yo te, kasi okokanisa yango butu na moi, ete okeba kotosa makambo nyonso makomami na kati na yango, mpo ete bongo okozalisa na yo nzela na yo malamu, mpe bongo okozala makila malamu to okozala molongi. na banzela na yo nyonso. Bandeko balingami, tala sekele ya malamu mpo na kozwa bomengo ya solo solo. Nzela mosusu oyo eleki sekele oyo tomoni lelo ezali te. Okoki kokende epai ya bamandona, okoki kokende epai bato na soloka, ekozala kaka mpo na mwa ntango moke mpe ezali na makama ya mabe. Kasi soki okangami na sekele oyo tomoni lelo, makomi masantu, ozotanga yango mokolo na mokolo, butu mpe moi, bolamu ezali ya mingi koleka, mpe okozala na bomengo ya solo mpe libanda ya mokili oyo, na mikolo mikoya, okozala bomoi ya seko. Tika ete Tata Nzambe asunga biso ete tokangama na Liloba na Ye, tozala na mposa ya Liloba oyo, ya kotangaka yango, ya koyokaka yango. Tokozala bato oyo tokebisami, tokozala balongi na banzela na biso nyonso, na nkombo na Yesu Klisto, amen. Na yango, bandeko balingami, tokobondela mpo na kosilisa emission na biso. Kasi yambo ete tobondela, tozali koyebisa bino ete soki boza mpe na mituna na kotalela liteya tosili koyekola, bokotuna yango na nimero oyo ekomami na se na etando na bino moke. Tika ete tomikitisa na ntina na libondeli. Nzambe Tata na biso na likolo, tobelemi liboso na kiti na ya bokonzi mpo na kokumisa yo mpe kotonda yo, pamba te opesi biso libaku kitoko ya kokundola makomi na yo oyo ezali kotalisa biso mabombami mpo na bomoi ya malonga, bomoi ya malamu. Nkolo, tala bana na yo bipai na bipai basili kozwa ntango mpo ete bayokamela yo. Tika ete liloba oyo basili koyoka, Nkolo, epetola bango, ebulisa bango mpe epesa bango elonga. Oyo baza maladi, liloba na yo elobi ete yo okobikisa makono nyonso. Tanda loboko na yo, pamba te ezali mokuse te mpo na kobikisa. Kangola bango bipai biso bazwami, ekoyoka bango nzoto kolongono. Nkolo, bakokumisa nkombo na yo. Bao bazangi misala, Nkolo, yo moto opesaka misala, kanisela bango, pambola bango, fungolela bango bikuke ndenge na ndenge, bakokumisa nkombo na yo. Bana kelasi, Nkolo, pesa bango bwanya, pamba te ozali liziba ya boyebi, mpe ekozala bango na elonga na biteyelo, bakokumisa nkombo na yo. Totiki mpe mboka na biso na maboko na yo, Nkolo. Pambola bakambi, pambola bato nyonso. Kimia na yo eza na biso banso. Pesa biso mpe libaku malamu mpo ete mbala ya nsima tokutana lisusu mpo na kokoba na kobuka liloba na yo na bomoi. Ezali libondeli na biso na kondima mpe na komikitisa, bobele na nkombo na Yesu Klisto oyo azali Nkolo mpe Mobikisi na biso, amen.